Epa na yo, papa na nga, monisanga loboko na yo. Naye epa na yo, mosantu yo, monisanga loboko na yo, Nzamba lolo yo azosale, azosale, Nzamba lolo azosale, azosale, yeah. Oh. Nayepa na yo, papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayepa na yo, mosantu yo. Bazwi Frère Patrice, balobi: "Frère Patrice, oloba kozalaka likambo na moto te, mpona nzembo misa mokili moko." Ye Frère Patrice aponi Robino Mundibu. Robino ayemba banzembo ebele, mais Frère Patrice aponi komatanga. Lelo Frère Patrice azwi micro. Oh, bien-aimé, merci na ndeko na ngai ya Robino Motebo, ayemi nza moko malamu okomatanga lelo. Nayebi moto amata ete nga moto amatanga eza Jésus. Frère Patrice abandi koyemba nzembo ya Robino okomatanga, mais naki Frère Patrice oyoka. Okomatanga lelo, lelo okomatanga na mokongo. Ça bouge, ça bouge, ça bouge dans ma tête, ça bouge. Nalinga ndi nayoka, mais nabanga mokolo wana nayebisa papa biso: "Papa, ndozala papa na ngai, nazala na posa jour mosusu opesanga naoki papa, yozwaki mwana, omona sikoyo pasi oyo biso bana toyokaka nde na bando tindo olapaki nga mpe na bando nyokola papa biso." Bongo makanisa nde batinda biso tosepelaka. Nga apesangaki papa na bando tinda papa biso chaque jour. Bato ya mokili bakosa biso mingi, balobaka ndako elalaka te, moyebe place etangaka lukuta. Nga moninga na nga, mbula ebandelanga mpa na bango na moi, naza komona place eza kotanga ese nalala kuna, nayebi ndenge nini. Beta mwasi ya bonne vie, ata ozalaki na kanda, elela. Mwasi ya bonne vie okokaka te, mbata mbata. Mwasi ya bonne vie alela, oyo keleli. Landry, Landry, pardon. Je sais pas, pardon, Landry, je refuse. Ata mobali ozalaki na kanda, kanda kosala nini? Beta sikoyo mwasi ya mobole, okobaye mbata mbata. Mwasi ya mobole alelo, yoka pena yaza na oboya, yaza na oboya na ngai na ofini place mabe na oboya. Tala, tala. Mama, Yves Ipa, Yves Ipa, Yves Ipa. Love is crazy, love is for me. Nayepa na yo, papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayepa na yo, mosantu yo, monisanga loboko na yo, Nzamba lolo yo azosale, azosale, Nzamba lolo azosale, azosale, yeah. Oh. Bakangi bino nyonso. Nayepa na yo, bananga, monisanga loboko. Kraka. Nayepa na yo, mosantu yo, monisanga loboko na Nzamba lolo yo azosala, azosala, Nzambaka basangolwe azosala, azosala. C'est bon. Salelanga Yesu, Yesu, oh. Salelanga Yesu, Yesu. Ebebi yo, toa na cuisine yo. Ngape na ndako na bonzambe na yo yoka bosenga na nga nzambaka basele yoka sujet na nayela bapasi. Oza lengalenga trop ya bijou, eza nde ngai ya na yo ya dindo arienne, ma chérie. Toza awa, donc eza kutu ya koloba te. Donc awa makambo ezocartonne. Donc oyo toza na nzungu ya Jésus, Jésus yeyo kuna toza na makayabu. Donc makayabu eza wana oyo bamama na biso toza na bango ya équipe na biso ya catholique, tomesana na bango tout le temps. Donc topusani moke yayaka topusana mpo ya biso ezalaka deja na sante yaya. Kobanga no to kolelaka lelaka te, ozala mpena motema pi, ozala pose. Awa toza na bafourchette yango yo motalaka bakalita, tala bamorso mpe ndenge eza bongo. Olobaki oyo yaya kosali ndenge nini te, aye po tosepelisa bayeba mpenzake wi bijou nde mpenza moto asali epareil yango. Mamoto awa yaya mokotalaka kanisi mona mpe yebela. Toza na soso yango, tala ndenge etondi nzungu, omoni soso yango. Topusani lisusu kote oyo cuisse bazosala kofilme. Donc cuisse yeyo, leki na nga pasi aza na kati na top. Donc yele asimi sikoyo makambo, omoni bato bakomosenga deja biloko na yo, comprendre yango ta bato akutuka baomeka bakomosenga, bato kopesa te, yebela. Donc awa toza na cuisse ya pasi, aza na kati nango filme moko ya bien, ya propre, oyo omoni ke bato bakoyebaka kosepela oyo kotikala. Topusani lisusu awa ya ngai awa. Awa bakosala mipanzi, eza na mipanzi yango oyo bakosala yango mpe filme awa bazosala. Donc bazochauffe yango nanu moke mpo elemba, après bakoyeba kotumba yango. Biloko eza ebele ya biso, kobanga no eloko moko te. Toza wana, toza mpo na yo, yo oza mpo na biso. Alors tokosenga ozala na motema yaya, sepela. Olobaki toza bobos, mobali aleki biso, beti biso mpenza na ndenge mwa libanga kosakana te. Tokoloba nini? Tozozelaka makambo kabisa. Tout jeune bao liloba mpona ve na origine. J'ai ba félicitation ya trop quoi. Tara tike kotalatala TV. Lelo nayebi te kaka apesa biso mpe chance ino te tobali kosaka nde asali, me toyebi ke eza match ya bien quoi. So moto akokisi mokano ya Nzambe boye, po opesa ba félicitation trop. Talaka boyi na yo intel o intel, omonika mama na ye moko aomérite baéloge ya trop quoi. Danger bino ozangi defao. Obekisanga te, yebi te makambo eza kosalelanga. Nzambe nazobimela aza Nzambe bosolo oyo nasakoli. Nzambe nazoyembela aza Nzambe bosolo oyo nasakoli. Chocolat na forme. Nalingi mobali oyo. Mer à sec. Nalingi mobali oyo. Azwaka deja prophétie. Ayoki bosenga na nga, Nzambaka masale. Na sikoyo. Ayoki sujet na ngai, Nzamba. Nazalaka locataire, apesila natambolaka makolo, nazalaka kobala te, apamboli nga Yesu, apamboli nga Yesu. Je suis là où au monde nous avons rien et pourquoi. Yesu apamboli nga. Akifa na ye. Chilobo. Yesu. Fête. Bana royaume de Dieu. Bana centre de réveil. Ozo bouger, ozo bouger. Obinaka wapi? Mpona pambola yo Nigeria. On est ensemble. Na Yesu elongo tozomata. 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 Mabe ya Nzambe eza wapi soki Nzambe azopambola? Nayepa na yo papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayepa na yo mosantu yo, monisanga loboko na yo. Nzamba lolo yo azosale, azosale. Nzamba lolo azosale, azosale. Yeah, yeah. Oh. Nayepa na yo papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayepa na yo mosantu yo, monisanga loboko na Nzamba lolo yo azosale, azosale. Nzambaka basangolwe azosale, azosale. Salelanga Yesu, Yesu, salelanga Yesu, Yesu. Alleluya, Yesu aza na bomoi. Tombama na yo Jésus, tombama tilobo. Yesu nalingi natatola, Yesu papa nalingi na témoigner Nzambe. Likolo Yesu Masiya, Alleluya na Yesu. Ngai nalingi ko Yesu Masiya, Alleluya. Yesu yo malamu, Yesu yo malamu mingi, opesaki nga bomoi. Yesu Masiya, Alleluya na Yesu. Alleluya na Yesu. Ngai nalingi kolo Yesu Masiya, Alleluya na Yesu. Soko pasi soko pasi sopeliwe. Yo sobaki makila ngotenga nazwa bomoi. Ngai nandimi kolo Yesu Masiya, Alleluya na Yesu. Alleluya na Yesu. Ngai nalingi kolo Yesu Masiya, Alleluya na Yesu. Olingi bato nyonso Yesu, okoboya moko te. Yesu Masiya, Alleluya na Yesu. Alleluya na Yesu. Abrahama, Isaac, Jacob et Israël. Nzambe wana topesi yo lokumu. Tala offrande na biso ya liboso, toyembeli yo ndenge olobi na mokanda na Hebre ke bopesa bakumisa ngai na loyembo yango wana. Nkolo, toyembi loyembo oyo, Yesu ndeko na bolingo, mpo te otikela biso bolingo. Soki tosangani na esika oyo, tosangani mpo na ntina ya bolingo, amour. Soki amour ezala te, mbele tosangana na esika oyo te. Yango wana topesi yo lokumu, nkembo, masanzoli na mpemba yo opesi biso, mpo te lelo samedi bandeko ebele baza su na biso te, bake bisika oyo ya terminus na bango, me biso toza na mpemba, esengeli tokumisa yo. Merci, topesi yo merci, mpo te ozali Nzambe, otikala Nzambe. Yawe, yo olobi esika bana na ngai basangani, babeleli nkombo na ngai, ngai nazali kati na bango. Tika ete Molimo Santu na yo ezala kati na esika oyo. Molimo Santu ezwa contrôle esika oyo. Molimo Santu eguide biso na maloba nyonso tokoloba. Bomba biso na makila na yo, tozala invisible, intouchable, inattaquable na monde ya ténèbres. Makila na ekouvrir, kocouvrir baoyo babalani, baoyo bazala mosika, bazala pembeni, bomba bango na makila na yo. Makila na yo elongaki, tout a été accompli sur la croix par le sang de l'agneau. Nkolo, tika ete masolo nyonso Molimo Santu azala na kati. Molimo Santu accompagne biso. Molimo Santu azala na biso na ebandeli tina suka. Molimo Santu azongisa biso na bandako na kimia nyonso. Topesi oyo nyonso na présence ya Molimo Santu, mpo te Molimo Santu ye azali Nzambe, atikala libela na libela kati na libota yo. Nkolo, merci. Nakonoka lokola mbola te, otiki ete maloba ebimi. Molimo Santu asunga, azala intercesseur. Tobondeli bongo na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Olobi merci Seigneur Jésus Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Tobetela Nkolo maboko. Merci, tobandi. Ngai naza na bacalcul ya 16 heures, or ke makambo déjà bino boprécédé biso. Merci po tokoni mpe temps, parce que mboka eza malamu te, kozonga o bazokende kokata bato makolo na ainsi de suite. Merci. Abanza ndenge toyei koloba, bolingo ebimi awa. Soki bolingo ezala te, ngai nalingi koloba. Biso famille Masinga, mokolo ndako oyo atika biso, atika biso tata na mama nyonso bazalaka bana, bazalaka ndenge moko te. Mokolo azalaka ndenge oyo na bango. Alors tomonaki mokanda, tobi bon, ça va, tokosolola na bango. Mais biso na famille toza malamu. Bon, na bansi tokozongisa bale epa na bino. Biso eza bambala, naza na baleki ebele, nakoki koprésenter bango, mais na mosusu bazali awa te. Malheureusement bokomona bango ata na nsima. Oyo leki alandi ngai, oyo beau-frère na ngai oyo alongolanga kilo. Bato oyo lokola babeau-frère bazalaka bato moko ya poids epai na biso, ya poids ya kosakana te, parce que alongoli nga mokumba. Donc aza motu moko na kolengele lokola leki ya soso. Donc aza motu vraiment, aza motu de cœur. Mais baleki mosusu, tala ya leki na ngai mwasi ye wana. Avant bozwa ye na banza, bino moko boyebi ndenge nini biso tosalaka. Mosusu mpe yeyo, ye akobenga ye leki na ngai wana oyo mama aleki mwana nsuka. Moni obomani na nayo, balingo ya mwana yo te, yo eza ya mystique. Bon, leki na ngai mosusu ye wana, ye nde nkolo ndako oyo, ye nde nkolo ndako oyo. Na ngambo na yambi bino, ata ndako eza ye, lelo ezanga, lelo ezanga. Voilà, c'est ça. Merci papa. Alors ebala eza na, ah oui, ah voilà, leki mosusu mpe ye wana, yawa ezalaka mosika monga fola Flora. Oui, kota ti nga kuti na yawa, nazoti na yo, kota, kota, kota balabala. Me bakomona yo sikoyo ndenge yaka epai bongo. Toyebi te nini bino boyebi na banza, boza ya kokoka moko kuna na bino azangi, aza te, boza ya kokoka. Voilà, nazongisi nano maloba epai na yo. Merci na Nzambe oyo akokisi mokolo na lelo. Yango wana tobandaki na libondeli po te Nzambe oyo ayebi makambo nyonso, Nzambe oyo akokisaka makambo nyonso, akokisi yango lelo, mpo libala ye nde moto abandaki yango na elanga na jardin d'Eden. Mpe ntango mwana Yesu Kristo aye na mokili. Babengaki ye na mariage. Lokola ayebaki ke likambo wana ebandi mosika, aboyaki te, ayaki na mariage. Merci na libota mobimba ya Masinga. Masinga. En tout cas, topesi bino merci mingi mpo boyambi biso na esika oyo kobanda bozwaki mokanda na biso mpe bolingo na bino esali te borepondre biso nde yango wana biso mpe tokokisi tosali mpo toya bilongi bimonana mabota emutana ah, oyo ezali famille ah, oyo ezali famille Masinga oyo ezali boye biso mpe bokomona biso komona famille talatala biso wana toye normalement tozali complet euh, mwana mama nde amemaka mpamba longo na bandeko na ye lokola bavandi mpe ngai papa ngai oyo alors toyei ote tondimi likambo soki tondimaki te me toyei te eloko nyonso na note awa ndenge papa alobi babota nyonso mibale mpe bolingo ezala nde yango bolingo yango esali te ekomisa biso awa esalaka biso nyonso tosangana lisanga bon nauti ndenge bouti koloba mokili eza esu malamu te tokobenda makambo ebele ebele te compte tenu na kanda wana exigence oyo ezalaki normalement makambo nyonso na coutume ezalaka symbole symbole okobanda boye okokɔta boye kokɔta na biso officiellement yango oyo kati na ndako oyo na libota oyo alors kokɔta na biso nde eyei na conformément note oyo esalemaki alors toye na mai wana bana bakopresente mpe lisusu toye na Nayepa na yo papa na nga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale azosale nzamba lolo azosale azosale yeah. Nayepa na yo papa na nga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na zamba lolo yo azosale azosale zambaka basangolue azosale azosale salelanga yesu yesu oh. Salelanga yesu yesu. Alleluya Yesu aza na bomoi tombama na yo Jesu kombama Tshilobo Yesu nalingi natatola Yesu Papa nalingi na témoigner sangango na ye. Nga mpe na tato na bonzambe na yo na miso ya bato. Yoka bosenga na nga Nzambe akabasa ye. Yoka sujet na nga ye Nzambe alonga ye. Na ye na bapasi na nga libosa bonzambe na yo. Na ye na kozanga na nga libosa bonzambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga yo, yo. Bundela nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga yo, yo. Longisa nga Yesu, Merci Yesu. Jésus. Nalebi bya bisengasenga Nzambe alonga ye. Nalebi vi apesanga kabela nga bisengasenga. Yesu moko nini ye bato bakolia mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakolata mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakovanda mpe na nsima na ngai. Nalebi bya bisengasenga Nzambe alonga ye. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota nga Yesu, kotika ngai te. Lokota nga yo, yo. Tombola nga Yesu, Yesu. Tombola nga Yesu, Yesu. Tombola nga Yesu, Yesu. Tombola nga yo, yo. Yesu, Lelelelelele, pesa wafako. Lelelelelele, pesa wafako. Watitishina, watitishina, nsambi watenzelela. Watitishina, watitishina, nsambi watenzelela. Yesu, Yesu, lesa mukatanga lesa. Lesa mukatanga lesa. Lesa mukatanga, lesa mukatanga ye. Lesa mukatanga lesa. Alléluia. Chilomo, chilomo. Soki nazoyemba opekisanga te, oyebi te bisika Nzambe alokotanga. Unayemba boye. Soki nakoma kosambela-sambela opekisanga te, oyebi te bisika Nzambe azwanga. Unasambela boye. Soki nakoma kobinabina opekisanga te, oyebi te makambo Nzambe asalelanga. Unabina boye. Nzambe nazobinela aza Nzambe ya bosolo. Oyo naza koyembela Ye nde Nzambe ya libela. Nzambe nazoyembela aza Nzambe ya bosolo. Oyo naza koteya Ye nde Nzambe ya libela. Lelelelelele. Nalingi mobali oyo, mobali oyo. Nalingi mobali oyo Yesu aza Nzambe. Ayoki bosenga na nga Nzambe akabasa ye. Ayoki sujet na ngai ye Nzambe alonda ye. Nazalaka locataire apesi nga lopango. Natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai yoyoyo. Nazalaka kobala te lelo apesi nga libala. Apamboli nga Yesu, Yesu. Apamboli nga Yesu, Yesu. Apamboli nga ye, Yesu yo, apamboli nga ye. Yesu apamboli nga, apamboli nga. Apamboli nga ye. Chilobo. Yesu yo, apamboli nga ye. Yesu alokoti nga apesi ntina. Alokoti nga ye. Aza Nzambe. Yesu yo, alokoti nga ye. Nalingi obeta mololo bisika ezali yo. Beta mololo. Wapi bafils du prophète, bana royaume de Dieu, bana centre de réveil? Ozobouge, ozobouge. Obinaka wapi ye? Kola pambola yo ingénieur Guy. Voilà, moninga abali ye. Bonsoir à tous. Bambala bazali awa. Bangala mpe bazali awa. Encore une fois, bonsoir à tous. Nous voulons accueillir ce soir l'homme du moment, Monsieur Julien Botalatala, autrement dit Tala Lelo. Lelo ezali mokolo na bango. Moninga abali ye. Ah, batata mwasi baya te batandaka maputa wana babetaka bakelelo baya te. Ah, ba jeune fille bazala na bandroid bafilmaka baza te. Ba iPhone eza te awa. Voilà, nous allons accueillir l'homme du moment. Julien Botalatala, autrement dit Talalelo ce soir. Julien Botalatala et Mama Bijou Masinga. Lelo basangisi tous les deux familles pour le mariage na bango. Pour la biso ba journaliste na tous les deux familles esali biso plaisir parce que libala eza makomi na bibilia na yango tobetela bango na maboko s'il vous plaît. On dirait kotola baosepela na libala oyo te koto kuna moninga bali ye soki ozosepela na libala oyo te yeba kaka ke soki oza célibataire ozokanga libala na yo moninga bali ye kaka ndenge oyo basepela place oza zwa libala. DJ musique. Nayepa na yo papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayepa na yo mosantu yo, monisanga loboko na yo. Nzamba lolo yo azosale, azosale. Nzamba lolo azosale, azosale. Yeah. Oh. Nayepa na yo papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayepa na yo mosantu yo, monisanga loboko na Nzamba lolo yo azosala, azosala. Nzambaka basangolwe azosala, azosala. Salelanga Yesu, Yesu, oh. Salelanga Yesu, Yesu. Alleluya, Yesu aza na bomoi. Tombama na yo Jésus, kumbama tilobo. Yesu nalingi natatola Yesu, papa nalingi natémoigne nga mpe natatola bonzambe na yo. Miso ya bato yoka bosenga na nga, nzambaka baseye yoka sujet na ngai ye nzamba na ye na bapasi na nga, kosa bonzambe na yo na ye na kozanga na nga, kosa bonzambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu, salela nga Yesu, Yesu, salela nga Yesu, bundela nga Yesu, bundela nga Yesu, Yesu. Tokokozwa place na biso s'il vous plaît. S'il vous plaît. Voilà, merci beaucoup Papa Gilles Rovana. Tokoki kobanda manifestation jamais to cérémonie osa koremercier l'Éternel parce que c'est lui le maître. Na yango nakobenga prophète prophète na biso azali asa koya mpona prière s'il vous plaît. Bonsoir à tous. Bisika tozwami tokitisika mitu na biso. Bible ezoba na biso Dieu le maître des temps et des circonstances. Na circonstance nyonso tu topesi kaka merci. Parce que ebandela makambo eza Nzambe mpe suka ezaka Nzambe. Amen. Seigneur topamboli yo, topesi yo merci mpo oza Nzambe. Todedie yo encore moment oyo. Nzambe totiki moment nyonso tu oyo ekose passe a na maboko na yo. Sikre bato bakomela biloko bakolia Tozolia oyo tozomona, oyo tozomona te eza na esika te na banzoto na biso. Tika ete makila na yo ebulisa bilia mpe nyonso mpe kose passe na kimia ndenge toyaki ndenge mpe tokozonga. Moto moko te eloko moko te mabe ekokomela ye na nkombo na Yesu, amen. Bonne fête. Beaucoup. Kumbi. Prophète Gedeon azali père spirituel ya couple Botalatala. Asali mosala makasi mpo na couple oyo. Tosuku kobeteli maboko s'il vous plaît. Tobeteli maboko papa otelema lisusu parce que mosala osali merci beaucoup. Voilà. Papa Gedeon ye wana. Voilà, merci beaucoup papa Gedeon. Nayebi kaka ndeko baye awa Lelo toza na esengo ya mariage ya papa Julien Botalatala na Bijou Masinga mama na biso madame. E na yango batetela mpe bazali awa. Voilà. Na yango abana bana mwa présentation moko ya mokie. Okay. Bato poke bala bangala ti. Wapi bango batokoke bali awa? DJ tosepela nao moke na bambala na nzembo oyo propose nao bambala nzembo oyo. Yoka bosenga na nga nzambe akabasa ye yoka sujet na nga ye nzambe alonda ye na ye na bapasi na nga libosa bozambe na yo na ye na kozanga na nga libosa bozambe na yo salela nga yesu yesu salela nga yesu yesu salela nga yesu yesu salela nga yesu salela nga yesu yesu Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu. Yesu. Bundela nga Yesu. Yesu. Bundela nga yo. Bundela nga Yesu. Yesu. Longisa nga Yesu. Longisa nga Longisa nga Yesu. Yesu. Longisa nga Yesu. Yesu. Longisa nga yo. Longisa nga Yesu. Merci Jésus. Yo miso ya bato. Yoka bosenga na nga Nzambe akabasa ye. Yoka sujet na nga ye Nzambe alonda ye. Na ye na bapasi na nga libosa bozambe na yo. Na ye na kozanga na nga libosa bozambe na yo. Salela nga Yesu. Yesu, salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga yo. Bundela nga Yesu. Yesu. Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu. Yesu. Batopoke. Wapi batopoke? Wapi bango? DJ. Yoka bosenga na nga nzambaka basa ye, yoka sujet na ngai ye nzamba lola ye, na ye na bapasi na nga libosa bozambe na yo, na ye na kozanga na nga libosa bozambe na yo, salela nga Yesu, Yesu, salela nga Yesu, Yesu, salela nga Yesu, Yesu, salela nga Yesu, salela nga Yesu, Yesu, bundela nga Yesu, bundela nga Yesu, bundela nga Yesu, Yesu, bundela nga Yesu, Yesu, bundela nga yo, bundela nga Yesu, Yesu, longisa nga Yesu, longisa nga Yesu, longisa nga Yesu, Yesu, longisa nga Yesu, Yesu, longisa nga yo, longisa nga Yesu, Merci Jésus. Yo miso ya bato, yoka bosenga na nga nzambaka basa ye, yoka sujet na ngai ye nzamba lola ye, na ye na bapasi na nga libosa bozambe na yo, na ye na kozanga na nga libosa bozambe na yo, salela nga Yesu, Yesu, salela nga Yesu, Yesu, salela nga Yesu, Yesu, salela nga Yesu, salela nga Yesu, Yesu, bundela nga Yesu, bundela nga Yesu, bundela nga Yesu, Yesu, bundela nga Yesu, Yesu, bundela nga yo, bundela nga Yesu, Yesu, longisa nga Yesu, longisa nga Yesu, longisa nga Yesu, Yesu, longisa nga Yesu, Yesu, longisa nga yo, longisa nga eza façon ya kotalisa bino tous les deux ekolo, tous les deux ekolo, bocomprendre ke mama na biso Bijou Masinga na papa na biso Julien Botalatala baza ba ekolo nini. Na yango nakosenga na bino une minute de silence na mémoire ya baparent ya madame Bijou Masinga, papa Augustin Masinga et mama Hélène Muswa. Soki tokoki kotelema une minute de silence mpona korendre bango hommage. Merci beaucoup, merci beaucoup. Kumbi. Kumbi. Tolingi mpe topresente bino mama abotela biso papa Julien Botalatala, mama Epini Bongongo azali wapa? Efini Bongongo ye fa lolo. Voilà. Mama yeyo milolo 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 mpona mama mama Efini Bongongo oyo abotela biso papa Julien Botalatala. Na yango mpe bato ebele bazotuna baquestion, wapi mama Bijou, wapi mama Masinga? Mama Masinga soki azala pusana bamona ye mpe milolo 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 milolo. Tozobongisa mwa mokie. Papa na Julien Botalatala aza vivant, aza na voyage. Bokamwe, bokamwe. Voilà, na représente Julien Botalatala. Soko kotelema pusana awa ntango azoya milolo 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 milolo. Omoni papa Julien? Il s'appelle Julien Botalatala. Tala lelo. Mpona bato bayebi te, azali journaliste, producteur des émissions, réalisateur, moko ya bajournaliste ya minene ya mboka na biso. Ye asalaka politique. Maboko mpo na ye milolo milolo milolo. Merci beaucoup papa okoki kozonga na yo. Moninga bali ye. Moninga bali ye. DJ Music. Nayeba na yo papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayeba na yo mosantu yo, monisanga loboko na yo. Nzamba lolo yo azosale, azosale. Nzamba lolo azosale, azosale. Nayepa na yo papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayepa na yo mosantu yo, monisanga loboko na Nzamba lolo yo azosale, azosale. Zambaka basangolue azosale, azosale. Salelanga Yesu, Yesu, oh. Salelanga Yesu, Yesu. Alleluya, Yesu aza na bomoi. Tombama na yo Jésus, kombama Tshilubu. Yesu nalingi natatola Yesu, papa nalingi natemoigne nzambe na ye, nga mpe natatola bonzambe na yo na miso ya bato. Yoka bosenga na nga nzambaka basa ye, yoka sujet na ngai ye nzamba londa ye, na ye na bapasi na nga libosa bonzambe na yo, na ye na kozanga na nga libosa bonzambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu, salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga yo, yo. Bundela nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga yo, yo. Longisa nga Yesu, Merci, Yesu. Jésus. Nalembi bya bisengasenga nzanga lolele, nalembi vi yapesanga kabelanga bisengasenga. Yesu moko nini ye bato bakolia mpe na nsima na ngai, Yesu moko nini ye bato bakolata mpe na nsima na ngai, Yesu moko nini ye bato bakovanda mpe na nsima na ngai. Nalembi bya bisengasenga nzanga lolele ye, lokota ngai Yesu, Yesu, lokota ngai Yesu, Yesu, lokota ngai Yesu, kotika ngai te. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota ngai oyo. Yesu, Yesu. Tombola ngai Yesu, Yesu. Wateteshina wateteshina nsambi watenzelela. Wateteshina wateteshina nsambi watenzelela. Yeso yeso Yesa mukatangalisa. Yesa mukatangalisa. Lesa mukatanga lesa mukatanga ye. Lesa mukatanga lesa. Aleluya. Chilobo. Chilobo. Soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika nzambe alokotanga. Soki nakoma kosambelasambela opekisanga te oyebi te bisika nzambe azwanga. Soki nakoma kobinabina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga. Nzambe nazobinela aza nzambe ya bosolo. Oyo naza koyembela. Ye nde nzambe ya libela. Nzambe nazoyembela aza nzambe ya bosolo. Oyo naza koteya. Ye nde nzambe ya libela. Lelelelelele nalingi mobali oyo mobali oyo. Nalingi mobali oyo yesu. Aza nzambe. Ayoki bosenga na nga nzambe akabasa ye. Ayoki sujet na ngai ye nzambe alonda ye. Nazalaka locataire apesinga lopango. Natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai oyoyo. Nazalaka kobala te lelo apesinga libala. Apambolinga yesu yesu. Apambolinga yesu yesu. Oposa liboso, bonsoir. Oui, bonsoir. Boni. Oh, naza nanga bien. Voilà, lelo toza na esengo na fête ya ndeko na biso soki okozala na liloba moko ekozala nini? Esa Yves. Nani ngandina loba me nabanga. Oh, te loba. Merci na Julien Botalatala ndenge abali nga biso nakoli na bala na mabiju mazinga sikoyo nasekisa tuna na baquestion. Voilà, bébé Giscard alobi te poser baquestion nayebi ke il faut bokongisa bapanzi mpo lelo nde tozosekisa. Voilà, bébé Giscard moto abeto mbasa na moto ya bato na oyo aboyi kobeto mbata na miso ya bato yo poni nani? Moto abetinga mbata na miso ya bato na oyo aboyi kobetanga mbata na miso ya bato so naponana napona nanga oyo abetinga mbata na miso ya bato. Oh, mpona nini? Te mpo oyo aboyi obetanga nayebi nanga bizali te a mosusu azela bato bakende mpo bambanga libende. Oh, soki basepeli na ye babeta maboko. Voilà une dernière question. Bébé Giscard, moto aboma papa na yo na mama na yo akima kala. Alors lelo bokutana na ye, yo okosala nini? Aboma papa na nga, aboma mama na nga, toluka ye mona na liso te, na yo moni na nzela farafara, ta nakima. Oh, olobi? Nakima, so natelemi ana ya aboma nga lisusu. Oh, merci beaucoup bébé Giscard. Alors, bébé Giscard, olingaka classe te mpona nini? So nalinga classe te mpo ya nini? Classe nde namona yango lokola mosala kisoda. Oh, na ndenge nini? Kosuba na yo moko il faut senga monsieur je vais faire pipi. Kolia na yo moko ozela ti babeta ngonga récréation. Eloko ekatisanga classe 1 na F au tableau. Mokolo wana natomba victime. Mais alobi to dessine train natali boye train nakoka te na dessine milinga. Mais atuninge bowa train nayebisi ye train uti oleka na kaka sikoyo yango etiki milinga na nsima. Vraiment, merci beaucoup bébé Giscard. Alors, bébé Giscard, soki okoli kozala nani? Oh, naza nanga miyibi. Olobi? Naza miyibi. Oza miyibi? Mpo na bando oleka na TV na Molière ndako nyonso ebando otalanga. Oh, ya solo. Merci beaucoup bébé Giscard. Bébé Giscard, eza question oyo tobombaki mpona kopose yo. Pourquoi olingaka basi te? Nga nalingaka nango babasi te. Oh, mpona nini? Naona ndiso nalobi okifunda nga. Te, nakofunda te, loba na ngai. Basi nde bazala so ovandi na bango mbala moko bavandi mbama nakoka na nga te. Oh, loba na biso te, bebe Jiska. Nalinga nde naloba me nabanga. Oh, obanga mpo wani? Lakisa micro. Bonsoir. Na feti na biso tozali biso monte toyamba mpe papa Muyombe gauche. Wana sikoyo journaliste Paulin Mukendi ayamba papa Muyombe gauche. Bon, eh, Paulin, émission face bien. Namoni yo awa papa Muyombe gauche okoloba nini nde toyambi yo? Tala, omoni nga papa Muyombe gauche papa. Nga Muyombe gauche na dandoki makasi papa. Soki bolingaka Muyombe gauche bobeta maboko makasi. Nalinga nde naloba eloko me nabanga. Ndeko moboye nako osengi fer na repasse ayebisi nga fer na bango ebima libanda te malamu nazwa elamba na ya osala nini na ya orepasse autrement osala eza te nazwi mpe elamba na nga na ya korepasse te. Lelo na ntongo epai osenga nga nkombo ya ndako akombola nga mpe nayebisi ye nkombo na biso ya ndako ebima libanda te malamu ozwi ndako na bino ye nango au nkombo yo osilisi ese nasali mabe mwa moke so baparane baza talelaka te boyoka sikoyo elela mwana. Me ntango bapara bayakaka mwana asepela komona mwana banzi kosepela baba oo baba oo baba oo nasolola na telefone ata telefone eza te nasolola alo oza merci beaucoup nazelo merci beaucoup toseka na biso bongo te. Bazwi Frère Patrice, balobi Frère Patrice oloba kozalaka likambo na moto te pona nzembo misa mokili moko ye. Frère Patrice aponi Robino Mundibu. Robino ayemba banzembo ebele mais Frère Patrice aponi komatanga lelo. Frère Patrice azwi micro. Oh, bien-aimé, merci na ndeko na ngai Robino Mundibu ayembi nzembo moko malamu okomatanga lelo. Nayebi moto amata ye te, nga moto amatanga eza Jesus. Frère Patrice abandi koyemba nzembo ya Robino okomatanga me na ki Frère Patrice oyoka. Okomatanga lelo lelo okomatanga na mokongo ça bouge ça bouge ça bouge dans ma tête ça bouge. Nalinga nde naloba me nabanga mokolo wana nayebisa papa ya biso eh. Papa nde ozala papa na nga eh. Nazala na posa jour mosusu opesa nga nao ki papa yo ozwa ki mwana omona sikoyo pasi oyo biso bana toyokaka nde na bando tindo olapa ti nga mpe na bando niokola papa ya biso eh, bongo makanisa nde batinda biso tosepelaka eh. Nga napesa nga ki papa na bando tinda papa biso eza toujours. Mama moko ya mungala alie bilialia amataka na bisa DCC te libuma mama eza kolinga te motuka edenda tokomi na limete mabula ebandaka te mame place ya kovanda eza te mama alobi nasimba libende nazala te ya kote tobandaki kokende zando premier libula liboso motuka edendaka te mama libumu balobaka te ebaluki mama akangi nzamba bakoko Naza mongala libumu ekosala kota awa nakokende zando nakozonga biso wana tokendaka te tokomi na deuxième libulu motuka edendaka te mama pe atengamaka te atengami bato nyonso na motuka mboko oyo ekobonga te mboko oyo mboko oyo ekotikala kobonga te mama ndenge asimbaki libende na sa motema kangi nakoboma moto awa zando eza mosika fo moto akufa awa lelo biso ye wana tokendaka te tokomi na troisième libulu motuka edendaka te mama pe atengamaka te atengami nzoka mundele azalaki na motuka kokitaka chauffeur arrête je vais descendre ici je vais descendre ici mama ndenge asimbaki libende na sa motema akangi yo mona yango francis to monaco oyo eza kongo na koboma moto awa. Biso mpe wana tokomaka na destination te. Trois mabulu elandanaka te. Edendi nde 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 mama patengamaka mbala misato te. Na elongi ya papa ngani ya moluba. Moluba akoki kosupporte te atelemi agangi mama toyebani to obandaka biloko bibandali mete ti tokomi mama ozwi biso na likambo to nini mama akanga eza mopepa nzakomba olingi nakanga ngona ngola ngona mpanzana nakufa awa soki boza kosepela maboko mpo na bino moko bato ya mokili bakosa biso mingi balobaka ndako olalaka te moyebe place etangaka Lokuta nga muninga na nga mbula ebandela nga pa na bango na moi naza komona place eza kotanga ese nalala kuna nayebi ndenge nini nayebi ndenge nini tala beta mwasi ya bonne vie ata ozalaki na kanda elela mwasi ya bonne vie okokaka te mbata mbata mwasi ya bonne vie alela oyo keleli Landry Landry pardon Je sais pas, pardon, Landry, je refuse. Ata mobali ozalaki na kanda kanda kosala nini? Beta sikoyo mwasi ya mobole okobaye mbata mbata mwasi ya mobole lelo yoka mpe na yaza na oboya yaza na oboya na ngai na ofini place mabe na oboya tala tala yango to ya, ta, meme kaka na basi ya bonne vie akoki kovanda entourage na bato mwana na uti likolo makali butali te butali te olela esi butali alelaka butali te butali te nayebi te soki naza kokosa naza kokosa te lobi nalali naza kolota ndoto naza kolia fua nakati fufu natupiki na supu ya fua nalie nakati fufu natupiki na supu ya fua nasali nini nalie nzoka nde na bomoto naza kokata eponge tupi kaka na pwa masuba lia kaka na kati eponge tupi kaka na pwa masuba naza kolia nalamuka boye eponge katikati merci beaucoup ezalaki feti moko ya monene bayambaki mpe président de la république Fatshi Beton naloba voi na ye naloba voi na ye Merci président de la République Fatshi Beton bayambi yo papa olobi nini? Mes très chers compatriotes, je tiens à dire et la remercier même la population pendant que nalinga nde naloba me nabanga naloba mpo anini na bamatanga bapesa bato biloko ya na retard so bakokunda ebembe bakanisa so bapesi biso avant tokima bakanisa bongo mbula ebetaka etondisaka mapango na biso leta alobaka eloko te me soki mbula ebanda kobeta ya bato mosoni mbula ekoma ya leta okoyoka pre mbula kraka mama akomi lerame boye wana ntango na jipe me tokoma kosomba mbisi na boloko eh? Ndeko moko atia mwana ne avandre na tumbaku oyo ya kotia tumbaku atie inche te abali mwasi bato nyonso baza koya wana baza kokoka te baza kotia ba inche ngai na signe nalobi papa alakisa nga tumbaku ka 15 oyo soki otie inche te oza ndoki nazwi tumbaku natie premier coup deuxième troisième quatrième posa inche oyo eyelaki ngai na miniti wana lokola ya koloka Mais papa pa alobaka condition moto atia inche te. Na tala esprit ya papa faible. Oyebi nini nakosaki ye naposa inche nayebisi ye papa makambo ya mboka enyokoli biso eh. Bato banda bunda mpo na mboka bazalaki misato ti. Bazalaki Shadary, Martin Fayulu na Etienne Kisekedi. Mais Etienne Kisekedi alongi ye papa. Etienne Kisekedi. Ye aza koyeba te Etienne wana ngai naza kotia ba inche. Après nasuka nabalaka mwasi te. Meme ba français balobangaka ya ngeke sali zola tala mesu ke bana bana imona pasi sangu tala biso te ba français ingénieur mbuya kufi bato bakangi mama yoyoyo mama yoyo mama yoyoyo babomi ingénieur fami zoba ye fami zoba fami zoba ye babomi ingénieur sikoyo bakangi sans esprit beta muluba tika ekolo mosusu eplasi wana ongaka fuamba okufi onga mutombo okufi papa moko ya mungala bakanisi ye muluba mbata mbata papa osekoli papa kamisamba bakoko na za mbongo mwana bominga lisoko na ye matanga baluba nasali nini baleki balobi oyo aza munga baye pa papa moko ya mukongo mbata mbata papa osekoli nini papa aza mukongo me minu na munoko eza te mwaloba eza te papa kangi na famu frongo na famu frongo balobi ya oyo aza moko lokola azalaka na rando na moluba alakisaka moluba te moluba ye wana eloko ebomi moluba aza kowanga na ekolo ne metonalite ebomi ye mbata mbata papa oza ekolo ni papa kai naza moluba to. Naza muluba to yaya tuna ta cinange nange naza muluba to naza muluba to tuna ta cinange nanga. Balingi batombole bakende koboma nzoka baluba bakufaka bango moko te. Abandi kotanga baluba nyonso bazali kobala. Boza komema nganga nguna zanga moko te taka kwa zokima. Taka lenge lenge ye wana ta mutombo yaye kuzomu na mutombo. Mutombo akangi oza kobenga nga mutombo po manga ngakobela nga mutombo to ngakobela nga ntimba. Eza lipasa nzozo ozobenga nga mutombo mpo na nini? Merci beaucoup. Merci. Bye. Ekoki nango ya? Ah, ekoki. Ah? Te bato no basi balia te. Ah? Eh, bato balia tozonga na biso bongo te. Merci. Peuple de Dieu, shalom. Satan akomi na 666 manière mpo na kobebisa ba destin ya bana ya Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Na destin na yo, oza na yo pauvre te, mais na destin oyo Satan apesi yo, okomi pauvre. Akotisi célibat, akotisi ba blocage, akotisi ba esprit de mort, akomisi bana ba autisme. Bana ba autisme bayaki babiki, ba oyo bazalaki na ba blocage, ba débloquer, vie na bango echanger. Oyo baza na mikumba na bango, boya nango epai na Nzambe ye moko akodecharge bino. Botala oyo bakomi decharge. Nakoki kobomba te bolamu oyo Nzambe asali ngai prophète. Ba opportunité mpo na nga Clemence ekomaki mpasi, faveur ekomaki mpasi. Mais ntango nazongi ba opportunité oyo nga nakutani nango, nakutani na ba opportunité donc moto nyonso aza na besoin ya ba opportunité na vie. Ba porte efungwama, ba chance esala donc okutanaka na makambo ya malamu na nzela. Nga na une semaine oyo nauti ozonga na 2 semaines, je suis heureuse et je suis vraiment heureuse que Nzambe apesi nga ba faveur wana, ba opportunité efungwami donc ba difficulté oyo nazalaki ya kokanga nga ya makasi, modèle Nzambe adébloka yango, nayebaki te ke ekozala na bopete boye. Vraiment délivrance eza vraiment très nécessaire. Je suis une femme oyo nasalaka business, oyo ke nalingaka makambo na ngai ekende bien, mbongo mpe emonanaka, et puis nazala na faveur epai ya bato, tout ça, nazala na baporte efungamaka. En tout cas na sentir yango. Docteur Likukuma, banda koloba Likukuma. Nkombo na ngai nakoloba eza mpasi. Démon ya Likukuma. Bima na nzoto, bima, bima na nzoto, bima, bima libéré, bima libéré, bima libéré, bima libéré. Ezalaki so naoloba, nakoloba 2 mots te, 3 mots te, fo nakangama na eloko moko boye, naoka kanda sikoyo ematanga. Donc soki naoloba likambo, nakoseka te, fo nakangama. So nakangami sikoyo, naoki kanda, mais sikoyo likukuma eza te, naoloba nanga normal, naosekaseka kutu pampamba heure nyonso. Makolo ya mwana oyo ezozonga normal. Zongisa yango, zongisa, zongisa, zongisa. Abana kotambola, abana kotambola, abana kotambola. Bima, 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 libéré. Naye lisusu awa parce que napesa Nzambe merci na makambo asaleli nga. Naopesa mpe Nzambe merci parce que Nzambe atambwisi mwana nga. Bana nyonso oyo tu babotama na bango, bango nyonso tu déjà batambola, mwana nga azotambola te, ata kutu kotelema. Bolobeke mwana nga akozala koka. Donc à partir kaka mokolo wana, ntango toyakani a lobi nango, mwana nga mbamo atamboli mbango moko, akoma moko telema. Nalobaki déjà, awa ezali terminus. Naza na besoin baoyo batambola partout, oyo baluka badélivrance esimba te, boya epai na Nzambe nde bokobika. Nazozela bino na moto. De Dieu. Napesi bino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi, votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya orphelinat Jésus est mon papa. Naye liboso na bino mpona koprésenter bino bana oyo bozomona na bilili mpe badifficulté toza nango. Nabandaki mosala oyo ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'Éternel, mais badifficulté eza mingi: difficulté ya loyer parce que tozofutela, et puis difficulté ya kofutela bana minerval mpo tozwi, tobandaki, topesaki avance mais tikali ndambo. Nazobanga ke bana oyo bakata classe, bakóma nango na suka te. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na bato nyonso ya motema malamu, basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili, ndambo nazwi na rond point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete, et puis ndambo leta apesi ngai. Mpona bandeko na ngai nyonso bacongolais, boyebi baréalité nini topase na yango na mboka. Soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na ainsi dit l'Eternel. Soki l'Etat s'est décidé, tomona sous ba phaser na nzela te. C'est difficile ya kosala ngo nga moko. C'est pour cela nazo lancer appel na bana nyonso ya Nzambe mpo na classe ya bana oyo, mpo na loyer na bango, kolata mpe kolia na bango. Naosenga na bato nyonso baza cœur sensible mpe baza na motema kosunga, basunga biso mpe basalisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene, tokangami na université Kimbanguiste, avenue kombo nango eza Marin numéro 16. Numéro ya téléphone na biso mpona bato balingi bacontacte biso mpona badetail mosusu eza plus 243 89 72 32 229. DiCaprio Ça va? Oh. Nini? Namoni ozo. Na ye awa, na ye na nzili awa naza na Sainte Thérèse, bapesi nga adresse ya agence oyo ya frais. Oui, aller retour. Oui, kokende bazo. Oui, ah tika. Soki oza na Sainte Thérèse, le seul et l'unique agence. Oui. Station Saint Thérèse. Oui, sokomi Saint Thérèse. Na biso. Sima na yango. Eza eh, te okomi. Mais eza esika ya kobunga te. Service. Ponctualité. Respect. Et puis bango balongolaka pile. Oh, 40 jours. Mais nga kutu 40 45 jours oyo bapesaki wana. Emikokeli te mbala moko babengi ngai. Aza mundeli? Nani? Ye JB service. Poso mwindi. Mais makanisi ne mindele. Bonjour. Papa Julien, DiCaprio, Papa Julien, DiCaprio, omoni yo? Eh, na JB, JB service. Epai ya José Bayila. Ya José Bayila. Ah, moto moyindo na mayele mo ya mundele. Atoshe tonga na yo. Moto ekolongwa te, okozwa tonga no mobimba. Yango JB service eza kaka awa na Kinshasa. Te Oh, Angola, Brazzaville. Tozokende kala mingi te mokili mobimba biloko ozwi. Donc alongoli biso pili ya makambo oyo ezalaki 40 jours, mais okomona conteneur esali 6 mois. Papa Julien, yebisa na bavoisin oyo basala bandeko na miki na miki na poto place ya serie ya kotya biloko eza epai ya José Bayila. Sibe service eza kobeta bango toujours frappe na aller, frappe na retour. T'inquiète awa.